chanjo. Yahweh c'est trop, oh Yahweh moyen izali susuta. Et puis j'ai mis la on a rafale. Préfère un zoom nucléaire piché. Asani. Oui, puis qui joue na qui qu'on a train de inventer boy. Na on a calcul on est au simba. On dirait il va so pese bon. Azo ka pas ton école né. Ba ta ba na mayele. Au moins ande biso tozana école na biso to tie préfet. Yé pour moi quelque part azo tonga le pont côté mususu. Azo tonga école na kuna asa pe école na yonga na monye. Décidé zaka rabaya ko futamine aval ananda ko pana nga. Non, et bien là-bas le bazar d'école là-bas futamine aval nanda quoi. Yo koko. Et ko ça les côté to sali boyo écoute les écoles na biso ndem to ko loba on to ko sala les écoles na biso eza privé na boy te c'est quoi écoute biso yo siko yo kanti yo muto zane école kaka yo moko école privé yo ka moni ndeza boy tant biso to ko banda bat nsu ba ko zwa ba ko landa biso to sala système boy ba yebisaka ba parents na bango mwana moko akofuta esusu mine aval ye moko te il faut parents ye moko écoutez-moi bien. Moi, je d'accord na oté. D'accord. C'est mon argent na tongi école wana. Ton argent te ba idée na biso beto sangisa. Ko ba ton argent te. Dadie Mondo. L'homme en Pontiac, il y a $1 à talaté. Il passe à l'école naïe. Ah papa. Et c'est atina moi c'est que nous avons mon école wana. To ba futa mon école nanda kunaye. Et tali biso te. Nga kutukuna na zana nga kutukuna te po. Guy Laroche Mukoko à Londres, gouverneur à Londres. Ayebisa nga bina nga Sonia na zo ya Kinshasa na bana na komisa mon école na yo. Mbongo kokotaka pe mbongo zo bio zo beta to mbongo yo zena mbongo école zayo so bandimité tout ça pe ko tsamu na repon comme ça ko ya bébé so bandima bébé zimbongo ba semer awa biso to ke to tonga école kuna biso to lembo est-ce que bon ndiamo réduction pe ko ça ba réduction c'est na Congo web ou na antenne ah pendant sango même les TGA ba mbongo za bandi te ponga mona za mopanzi sango en plus la bibo to yo kana bien Sonia ngai papa kufa mama kufa. Alors, on a tiré la balle qui n'a pas ballon de basawa. Papa les gars sous qui d'enfouka kufa. Il faut nous sous banana yé ba kufanda awa. Wapi? Ba kufanda awa pour biso na famille ça kabongo. Ce qui le ko la papa ba kufi ngai mna tibisa yé mona liboso na famille. Faut nous balle qui nous na fanda bango awa. C'est-à-dire? Mais yo salaki o ba na ba Sarkozy na bomi na Miki ba que ko s'est débrouillé. Biso papa na maman ba tikanga ba na Miki. Na célébitude fête nanga titi de l'eau na yo comme mutu alors baleki na robo bon pas nani ah Jani nous rendre banana mauvais service Jani non pas question pas que ce devrait pas comme mikolo pas comme déjà na âge oyo ba ko se débrouiller ça cause ko balate yo bala inga na âge ni non madame na temps ko bala ah faut batanga wana tokozala d'accord na yote tu es mon mari mais naza mwasi na yo naza na droit ya koboya eloko o na lingi na koboya quand je plus jamais okuté na baleki nanga yo kanga madame osa mwasi yo kanga na zolo bana yo babzo benga tina na bedi kiala préfet à Toulouse un jeune africain azotamla na Porsche Cayenne nouveau modèle na moni yo na bandeko na bosko sema na complot na ndako boni bobo mangai babenga na Eric Monangele pour na problème na yo. Alors, tika baleki na calme. Ka bon marabatu te? Non. Pas question. Nazoloba oyo ezali basa côté biso na église. Onga ezo sala on ndako. Balobi o ba tebino appliquer la pe na famille na yo. Tala, yo poso ba comme famille, yo oza sur ta famille na bioté, tu ne fais plus partie de ta famille, La Bible déclare l'homme quittera sa famille pour s'attacher à sa femme. Femme na yo c'est moi. Je suis là présente là devant toi, tu me vois. Et alors qu'est-ce que tu veux encore papa? Olingi nini? Nzaba peso ba moi si ba capacité nyoso intellectuelle moi si kitoko te kitoko tala leki no moi sazo ya munene kana kata ndako no munene mama tona munene mama Dorothée biso soza minene bongo pas question ya ko toucher point wana te wana tokoyoka na te afashe siko na ndenge mabe tokoyoka na te soki bongo so konte bon malamu ngana bimana ke na ndako yo otra na bandeko na o Nzamba zotalisa nga butu nyo salobi na nga mwana nga kolala te, il faut prier. Balobi la Bible déclare prier sans cesse. Moi je prie sans cesse. Tous les matins, soir, midi, à n'importe quel moment je prie. Je m'incline devant mon Dieu. Tant nous zotalisa elongna liko zo samela nzamela nga nzamela zo la kisanga. Na moni yo na bandeko na yo, bo sangani po bokanga libota. Tais-toi. Yo mo za témoin ya libumu na yo.
Nzambe. Boni boy. Nzambe nanga o nini ezaka bano yo baye na molimo na ndaku na ngai nzambe na ngai. Nazolembo bondela yo te papa. Nini yango liko na moni bongo ngana kena kanga bilo ngana kena. Batema na ba yeli na ndeko na yo. Nazo tika ba ndeko na so bima na soke. Zonga wana. Nazo zo bilo ngana kende. Wana eza soni mte sala. Soni te tika ba ndeko na yo. Mama munene wa mobimba asako na agi na zo bala tika ko vala nsima ndako. Ngana za agi o Gérard batmenene bonte. Na Roger mutatai nanga batatai nanga te na Roger bangote yiso mwana ndeko nanga yo vanda to mwana nanga mwana leki nanga a de ko vanda loba mwana na yote te mwana ngati na bi mwana leki nanga sa yo vanda bande ngoma ya yo mwana shula ya ngoma kone a lo Bruxelles a Kinshasa leki nanga sonya na yo vanda kuno shula ya ko vanda kuna ngate Octavie pas ko vanda kuna te Octavie à Bruxelles mais yo bande wana so ba kena na poto ba bonga yo ka ko vanda sima na molimo servitude ozo sa ya bango papa okokoma pauvre sosola Soko na bandeko na yo kozonga sima nzamba tindela mwasa misu makasi po vino ebo so zo ebate sois calme tala na ndela nzamba na ko délivrer yo baza bandeko nanga na ko délivrer yo tikangai atia ba tikangai maîtrise-toi Sonia na ko taper sur belebele quoi comment donc na ibo ya bandeko ka pona yo mwasi so shule ya boy ya ko fanda te et ça bino yom to linyango Moi na ngai na se oyo. Bonjour. Bonjour mon frère. En fait, la grande cérémonie balai, la sœur. Abi, bana besoin. Kotsa bango, yana bango. Ma kotsa bango. Yana bango. No bagi lelo ya mbate, na yona biso ngabi te, prophète bagi lelo ya mbate ko sa. Non, nazo yamba te mais comme baza wana yana bango. Ça. DiCaprio. Oui, entrez. Bonjour. Amen. Oh, ma sœur, comment? Nazo kitia prophète. Oui. Soit quitte mon souci. Ndinga kuvanda ngati. C'est bon. C'est un mélodie. oui Prophète. Ok. Na la porte. Ok, c'est bon. C'est un mélodie. Surtout comme ça, dame. Seigneur, merci pour cette visitation. Merci, on te bat de bana na yo, on va banda kuti bisiko, Seigneur. Que ton sang nous couvre encore, soit le début comme la fin. Yonde Alpha et Omega, il y a du solo na bishona bango, au nom de Jésus-Christ, dans ce prière. Amen. Amen. Sœur, na banda na yo, to na banda na ye. Prophète, nga naza mutu alisika te na mutu akala oyo aza ndeko na ngai azali na mwa baproblème moko yango wana explikaki nga abi naza na prophète na ngai asungaka nga na baprière nakomema o kuna abi problème eza te yango moni nayaki na ye comme ça bosolola na ye aza mpe na baproblème ndenge aza wana. Ah bon? Merci Nayoki. Comme ça, yo kotika tout sur le psaume balete. Hein? Comme ça, tout sur la naïe, psaume balé, na évité ça on y a mimi. Problème eza te nga kevanda kuna. OK. Na kati église. Ma copine ko ke musika te. Ma copine naza na ngai. Ah ozela yo? Non, c'est là où kobanga te aza prophète donc yebise baproblème no nyonso oza nango kobomba te solution eza awa nasi nayebisaki yo ti naye ma copine prophète naza kuna. OK. Ma sœur, ça va? Et la parole de Dieu, ça va? Ça va. Ça on nini omemelinga ya. Est-ce que bazo yebisa yo ke oza joli? Bazo yebisa na bato? Mibali balobana na bango kaka. Yo oza na moko deja solinga?
makambo yango yango ezosukisa motema yango nayeli ti papa na ngai. Nani ameza sukisa motema Marcel? Tika bilingalinga oyo nazalaki na mobali na nga papa Chéri Rodal aza na Chéri Rodal? Rodal aza sikoyo na Spagne ana bashop ya minene kuna na Spagne tozavanda biso mpe bien atindelanga mpe bacode navanda nga te garçon mobo na France ayolinga ngai navandaki nanga na boyi mpena pendant 3 mois abenganga ka dérangeanga pendant 3 mois eyosaki no papa Chéri Rodal abenga asu te nga amoni kaka kino ndenge abenga asu te mosu azwani mwasini kuna mpo bango batapoto mosu mpona mokanda anatanda asaka makambo na ye abosani na ye ngai anaye mpe kondima garçon wana ti dadi mavumu siko aye koya Kinshasa tobimi na ye 2 fois ayezonga na ye poto nzoka hotel tokendaka cousin ya mobali na nga na kala azalaki jurant kuna amona biso abenga mobali na nga wana mobali na nga mpe aza koprépare sikoyo aya tosala mariage nabondeli alingi te aye olingani sikoyo fille moko na France kuna fille yango mpe nzoka abota na ye mwana mokolo ya mwana ngwana ba 16 ans sikoyo fille yango soki akangi ye na kisi Brigitte teka fille en France moma bayembi aza ta bassin isko garçon alingani bato ba bassin talinganga ta mpona bataille nanga oyo Non, c'est non, ça va. Taille économique. siko ye aza olingani mpe fille yango te siko fille yango siko akangi na kisi ntongo amonika nga mpe so nabi nakende na kisi na kisi mabe akimi na copine nanga ndayebisi nga o yo oza na nguya. Tu es dans de bonnes mains. Ma soeur, je te dis, ce qu'on a dit, c'est la question, comment on a l'eau comment on a ensemble. Il faut Hollande, parole de Dieu, ma soeur. Comment on a dit, tant que parole de Dieu, vous avez ensemble, vous avez l'eau directement, comme bon à moutou sur mon âme. Ma beaucoup n'a moutou, pasteur. Oh, excusez, oh. Alléluia. Ce que la famille, c'est aussi mal, qui se simba c'est un habituel de voyager quand la mabondi. Donc si je comprends bien, pour le moment, vous avez vide. Na souci na kana zonga mbali na ngana kuna lina kimingi na koka na kotika ite taka papa Chéri Rodal Spagne mobimba. Camarade ndemo kuta Timba Zola le roi de Madrid. Azonga suka sale virunga. Ngabi Ah non, c'est pas bien, c'est pas bien. Non, ça la virunga yondima, non. Non, tu sais, nous sommes les hommes de Dieu, basés en onction, donc ce qu'on a tient ma beaucoup naïbique et que. Alléluia, alléluia. Alléluia. Ma sœur Okokende. La Bible dit tout ce que vous demandez en priant, croyez que vous l'avez reçu. Ce qui déjà, au so sambela ki nzambe, au sengye lo moko boyi, na kata lo sambo na yeba ki au so longa ki déjà. Amen. Amen. O fanda pa na yo moko. Pour le moment tous amis balé. Tout sert na biso akenda poto asiatique musenyi. Yem tatikela biso ndako fanda kana Priska Kelly leader. Bon parce que na yinga kina sale ba prière moko efficace, mais je sais nga photo ça la biso mi balé donc na jeune ba prière wana. Na sale ba prière moko ya soupe que tango zo zo yo papa téléphone zole. Wana mbala zo benga directement. Ko esenga ndé. Oh, koko lingana sale ya usikoy. Kasi na yipo na prière, tout moi ils allaient sale karate. Bon, ya kana ya ka to ça ya awa. Tout ça ni. Ya ka prière. Non, ya kana na seulement prière mo comme qui en attendant. Qu'est-ce qu'on a mon kati même. Non, ya ka c'est pas grave. La couloir. C'est pas grave. Aïe. Boso copine na luki. Non, ya ipe bizabi wa fine. Aïe. Taille économique, ça demande une prière efficace. Une prière très très efficace. Oh, monsieur. Oh, Seigneur. Mais comment Oh, monsieur, t'en fais pas. Il me tue wapi. Non,
Non, ça va. Mon ma sœur, nous avons une salle la prière moko ya makasi. Nous avons une prière moko ezaki no, ils ont brisé esprit o ya célibat, esprit o ya blocage, o sobe bisabana na nzambe, za kokanga. O ibi sola Daniel, nzambe atinda ki bénédiction mais diable akanya ona likolo. Il fallait bitumba pona ko récupérer bénédiction wana. Yo ndengo za wana, c'est vraiment sérieux. Tu sais que vous avez une taille économique. Il y a un non, c'est entre nous. C'est comme quand on a c'est c'est la calme. Non, là, ça, homme de Dieu, mon Dieu, ça va vraiment, non, sambela, pona, sambela, tu passes bon cas, oui. Oh, Père de grâce. Nzambe na webza nzambe yokela kanga ngani na zawa biso tokutana na nzambe pana kasi zusenga nini pusa uyebisa tokota uyebisa kyanga uyebisa ngana muta uyeba na etende tuza sani kasi esiko sisana biso ata ni apo moko ya mbang te promete nyana oza avance nani omoni musala kinzambe ni bozo sala tokela kuna toke oyebi ke ende okota kinga na te sakyo no zela Melody no zela Melody yaka Melody yaka nalo frère attention omoni ba église bozo wa tuna ya ngosala boye kaka bakitu boyaka tokena nzamba ngoni oyebi kosimi mosala na nzambe oyebi ti bokoti ser doucement et puis mbala suka mkona kumona ona makamba d'église oyeba et puis il y a dimanche sur botel makamba oyebi frère Simba frère il faut na memona la police oyebi ka ose église photo kenona ngana lebike na testation no mono za mwana mbaya ne yango meminga kuna ko sala soki nalaki mwasi bambie na mire po mona so yaka na église on a que na priaka wana yaka oyo okuta biso wana problème moko ba explication na de Londres yaka sali yango yaka zoka transport ko posa oyebi ke babiloko oyo ngai onction déjà eyebisaki nga déjà frère nakata koza moluba okazoza ndeko osambusa baluba omoni biloko osambusa valeur obandela mupende muyombe oyelaki moluba koko aza mupende koko mwasi aza muyombe mama donc ye nde moto aza kotinda ona kimndumba omemi yango tina église siko olingo basiko baluba basani nous sommes des frères en Christ quand tu as un problème ma sœur ton problème na regretter na pesi fe nanga levalwa omoni abi petit bato atiango fo bozaka esprit capri yango le prix qui fait nanga Eric Lucas papa yaka yakotala mona tozobebisa réputation ya bato église naotokosolo na ndao avanda ya pano nakendaki mpa fe nanga titi levalo balaki na Eric Lucas na petit na bango bazokotisa masolo ya shop people arima tushima nalonge kuna nayebisi bango eloko te nasali jemo nde nalati awa na niokomi talon oyo nayebisi nde naza makolo esui omadokungenda tindela yenga nalata napesi alasi yakomi lokwa na seconde waketilanga mabondeli amemanga kuna na nsima
aluka soki non na sala ba prière efficace ba prière na kusima mambai non na ko simba te bino l'église ya mike biso tozali maison mère catholique biso biso besala makate biso tozali bata mama Maria alakisaka biso bosolo de Londres tika sai mosala nzambe tika bobenge so mosala yoka nga décision na tika ye kosala kote tika masumu asali ye na nzambe soki mwasi nanga azalaki esprit mama nyese futa makana si tosala ngo besila angala tika kufa kapo kele na bale kondima ngo okay ozali mwasi malamu tokei tamo tokei merci papa merci na senga wa merci osala merci na boso bo ozali nini si yoso lelaka okuta ko batokele kwa ndimo bomoni opesi nga ga mais le ba image tika ye tokei na roya na senga pardon to solo le siri papa siri balimbi so papa yoso comprendre to continuer kana biloko yo ngomso kuta oso ziki okay to kuta kana biro église oziki nzamba za nzambe nzambe ya osenga merci kwa msa boboto awa zongi siki boboto ça va to delon tokei nini ko le yo mwana nzambe Elondre to keni ayelo webi film azarko Etina yo. azozongi sana mabula film ye tokei papa ta miso tokei te papa tokende ngala Yes, tokende na esprit to simba te na Okay, na ye. pardon okende non pardon tika ye siko na ozonga ndeni na ozonga ndeni yo melodi lukila na bilo mo kunala melodi tokei DiCaprio ke papa bon merci hein papa hein merci. ozonga te hein DiCaprio merci papa mais on me sort pour ba boni DiCaprio okay yako bonsi nini yaka ala sa force na petit yo pe bangisa yo fan usala nini aki momiona voya na il faut tester kabango il faut tester kwa pete nani oyo uzo ina kwanza dire déjà wewe ke na zozo na bosa ni kasana 040 oh ndio kasana na 040 na zote chakati na 040 Yahweh c'est tout, oh Yahweh moyen ezali sous terre sur la terre sauf qui peut bato bazana de bandade malgré ma bonne ligne surtout engine nous répondre rien comme les femmes délaissées un téléphone mâché tous les humains nous vivent en main pas à kosenga lobiko notre Père qui est aux cieux. Mala bento yambi yo boni. Bien maman. kimi ezali Qui les a été pasteur? Bon ba sœur mais ndeni. Tous un soupçon sur bien, on a un problème, moi ils ont dérangé sur ma casse. Pasteur, ndi neza na ekuto sola no makamu donc o eleki ngai eza vraiment passe au prophète sali pona vie na ngai. Prophète? Oui. Nga na yaka l'église mama ma Teresa na yaka l'église pona ya osambela. Nga na yaka te au prophète linga ngai. Ni neza awo iso yebi situation famille na ngani ezali. Toza famille. C'est là prophète alingi. Alingi ngai. Mais bois qui no quand même. Ma pasteur, yo can expliquer ma pasteur. C'est longue histoire. Ma pasteur, jour mo benaye tellement zena ba problème moi makasi bando déranger nga. Na bi to solana na bi na vie na singi visite rendez-vous entre nga na prophète. Comme d'habitude. Donc na singi rendez-vous et singa que jour on to kutana na prophète na bando expliquer ma camion so ya famille désolé kana nde ba benga na kinga mambo belé kaka ya famille. Prophète abina ngai o ninga zala wana sepela na ngai. Naza bien. Après c'est un rendez-vous et puis t'as na flat. Eh papa maman, s'il te plaît ma fille. Ah si. La lingi oloba o eza bosolo. OK? C'est un homme de Dieu, oloba te o eza bongote. D'accord? Pasteur, na ko sa oti. Na mpusi ni naza na zima prophète. Quoi? Jésus. Jésus. Oh God. Pasteur, ya solo ma pasteur. Ya pasteur prophète ando kinenga za na nzambe ko. Mais comment ça de quitter? Pourquoi dès le premier jour où il y a tout abordé au bois quitter? Pourquoi tu la flat de quoi tu comme flat? Bon comment sous hôtel tu vas casser ça ni ça hôtel? OK là quoi tu la point ni? Ma
pasteur maloba o pasteur prophète anda oloba na ngana ndima ete kokoma boye Seigneur Jésus azoyisanga biso mwasi na kufi akobala ngai Seigneur akotianga na ndako boye na boye yo mwana moke boye ngona za papa na yo te mama mona na ngai osali boye mpo na nini hein vous savez combien de temps c'est dans 6 mois déjà papa 6 mois l'église ma fille atema liboso na chair ma fille azoteya abimaki osala bosalité bacolaborateur nokumisaka bango wana chaque fois pasteur prophète wana apasolaka kaka bible chaque fois na etei na ye supu wana toyebaka mpe ntina nango te mateya ne kaka supu ngo yango chaque fois okota na bible kopasola bible kobebisa mosala na nzambe yango omonaka ti lelo oyo bapaster mingi bayebaka yo oyi Jonas ton total c'est total ma sœur to c'est caractère c'est to koti na mozindo ya bible lo o emso bato musu ba comprendre ngo ti teti lelo ebi le sora Jonas nayebi yango nga nayebi beta no nga na te yo za to yo kana ode oloba kolanda mambo boye te ya za mama nga ndima na kana tsamelo lo mo emso yo yebaka te ebi Jonas azali mutu moko boye azalaka cultivateur o babengi na lingala molobi mbisi vous avez la reine si ko masola boye avec cultivateur o babengi na lingala molobi mbisi assise donc nga nazo yeba mambo zo assise un moment donné si tombe ya komela na libu so ibi no au moins ki okoka pardon okomi ki waza ki bonjour pasteur Aza frère pasteur Aza ngam na bani ko tunati ezani to wala ko tunati ngam na yeli boso ngam na ko ti yo kanga na nto kana mama nepsa kabino moni awa eza c'est la maison de Dieu donc tombo yé awa eza pas qui ça pasteur Aza ko azate mama iko fanda ko yo fanda te kanti na ko kutana pasteur na nga ngani na ko kutana pasteur mama fanda ka sababu ko fanda ko ata na telemi na fandi eza ngo ka lo mo changer nango te na ende ko fanda ko na fandi fateli ti ko fanda ndi bo fanda na kandi yo kanti eza so ko na ndingo na ndati moto ko landinga uvandi mama na ngai pardon je préfère mieux tika kuto travail yo moko ce qui se passe sœur do mazena sœur Medina bazali bana Zuzana Pousananga. On a écoute ba monter parce que de makina yo kalibanda ba konte ba sala ça va ngoutu ke ça va passer mon kango to tampo to mona ka passer to ka to mona passer mais pas dans la brutalité. Bon le va pasteur za mupaya uyambate Bazela c'est ça. Bazela mon ke Bazela c'est ça na zana de colabrina. Papa, où est comme nini? Maman est comme nini? Vous pouvez que ça me semble nzambe papa tamoko. Hein? Pour fait que tout chaque fois les so cher koloba koyemba. Lingo be ko ti boka oki. C'est quoi ça? Hein? Bonjour pasteur. Bonjour ma pasteur. Maman pour beaucoup ta brutalité beko. Yene mtazo wela. Ozo wela ni. Ya fanda. Eh, nika ande te ni bokata ni makambo. Domazé. Oh, peut-être Domazé. Fanda ya. Pasteur na kata makambo yo kasi. Yo kusana ku. Yo kasi za kuya. Domazé. Papa. Vous avec Mélina. Boye et pas à Belinga noté. Boye et pas à pasteur. Votre pasteur responsable. Alors quand tu as un problème, il faut qu'il y ait nakimia nyons. Je sais que je suis votre papa. Je n'en disconviens pas. Mais boye nakimia, papa, nous avons un problème. Eza boye. Ok? Alors, Domazé Yobanda Koyipsanga, quel est le problème? Papa, merci pour la parole. Ngaza na respect. Eza bato mukili baningo na sangana boya mabe babebisi ngai. Na mingo lo bate papa. Ngai no mwana ngabwe papa na za zemi. Na yebike na zuna ngazema libanda mais nzambe soka sumi ma ngambo na ngazo wangana to trouver ka solution wa papa boka ngate. Melina azuzema mobali na ngai. Mobali na nga papa, mobali na nga na yesu mobali na nga vraiment sonza masungi tokoza na ye. So peut-être moi sina kufuto likam tokoza na ye. Mais na mobali na nga pasteur, ato mo ma pasteur. Na ka boka te biso likam. O ponga mobali na nga na niku to partager na bato misatu te. To suka ka mibali. Ça va maman. Yo za mobali aussi bala. Pasteur mobali ngo nyobe ngambali. Obi ke na kande. Ola ba pe ba bêtise liboso pasteur. Yo kasi pasteur afanya
na po ka buzoba non parce que mobali okosi ngai abebisa ngai bana ngana mobali ngai ngai ko balanga et puis yazo tout les tôt et mobali ni yazo tout les tôt Maman Melina, ma pasteur Domazé. Mobali yango nani obili boloba bobala te mena yo bali te domazo bali te bofana ensemble bino nyonso mobali nani bozo welela papa tu no bana na yo te Domazé papa Melina papa nazanani papa pasteur bon bosa bana na ngai na kimia nyonso bosa ba Christ bata mokili écoute balobi lelo ne se mange pas entre eux bosa bana diable akota kaka esika bana nzambe basangani esika bazana esengo bazana kimia place diable akotaka ndenge akotelaka bana Job po aboma bango mukolo moko na esengo makambo nyonso bebi boyebisanga na kimia nyonso mobali yango nani azalaka wapi oyo ekobebisiranga bana na ngai nani prophète Masasi. Oh my God. Seigneur. Kaka ye mutu moko prophète wana. Apesi yo zemi. Apesi mama ina zemi. La brina vanya zemi ya prophète. C'est comme ça que laisse to baki ko za zemi na kati ngomba wana. Moi pasteur on va yo za moi yo mama malade. Hypocrisie ma Oh yo te prophète na mo sina e. O mama prophète te. Yo yebi maman sa prophète te. Maman, bali na ngamba. Mobali na ndenge nini? Ya ndenge nini? Bete on la ta musapela sayo. Papa tik oh église oh rosane na kati ngomba na nzambe. La motion ndaza mabela brune. Afana na ndako pasteur pardon hypocrisie. Yo malamu nyo sala ngo ndi mas. Odi mo sa pia prophète. Ça va. Donc moi malamu nyo sala ngo. Mami ni ate. Mami ni ate. Ma pasteur pardon maman. Papa sa ba fati na kuna. Papa ba fati na bilo ko ba prophète. Donc on a côté ote. Pourtant ça va so kinga le na liyo mobimba. Ma pasteur va faire une délivrance. Yende ko tu n'aimes ta sali mabe. Maman. C'est quoi ça? On peut pas sur la Bible solo. Maman, Papa ça va fati kuna. Na fino ngai bo sali bo ngai le na liye bino. Calme-toi. Maman. Pourquoi vous osez la sonne na bonzambe boye? Et comment voulez-vous que Bartman tout ça la chrétien? C'est la raison pour laquelle vous avez fait un chrétien, vous avez fait un chrétien. Et maintenant, vous passez la Bible, mes enfants. Et maintenant, tu te retrouves dans Zemi, yo, ndenge moko, et yo, ndenge moko, ya mutu moko. Et mutu yango, c'est le prophète, l'homme de Dieu. Bino mutu bo kwesi eto yemta kwesi bino. Bakwe salani. Papa bakwe salani pe bango nyoso. Laissez-moi le temps de m'entretenir avec mes enfants. Alors, non, grande fille, maman, mon pimba, peut-être pas qu'elle fait son sel. S'il te plaît, chérie. Alors, dans ces cas, vous allez rentrer tous dans la paix. Nalingi na yoka yango, ni na gauche, ni na droite. Et pas à mon côté. Papa, nanda kunanga. Donc, dans la parole. Allez, tu vas faire. Et puis, bon, mais quand tu es passé par là, c'est le nom de Dieu. Azo mérité toujours respect naïe. Problème naïe, ça y a dans Zambé naïe. Makambo yo te konsolamo ngai na bino dimanche na église. J'insiste là-dessus. Na lingina yo kamwe pa ya monter qui que ce soit. Et puis comment t'as monté à moi si na été kambo. Est-ce que vous avez bien? Vous avez bien? Allez, vous faites ma Bible. Domazé, j'ai dit quoi? On dirait balayer. On dirait mon bal à balayer. Maman. Maman. Papa, là, comme passe à bon moi si. Ça va. Non, on doit plus aller à la salle. On passe à bon moi si. Maman, je t'en prie. Les gars, le faites à chat. On va s'attendre à mon petit qu'on a pas mon papa. Et ça, allez, calmez-vous. Éternel mon Dieu. Coupé. Bon papa. Madame. Ah, nazali na sengo ko ya ndengo ye. Papa nazali muta mama Maria, nazali muta catholique. Kasi nzambe to samba nazali nzambe moko o to samba biso nyuso.
na bengi yo pamba te mokona tozaka na mwana babala na mwa décision olobaka na ngai ozali musulman na ina yebisa yo boye papa nazali na mwana na ngai ya mwasi Viki Makula akobela mikolo nyonso papa naseba prière na beleri mama Maria na beleri mwana changement ezali te alors nokaka pe bino bamizima bozaka mwa makasi na dua una bino bozaka mwa makasi nalingi mwana nga Viki Makula wana abika sala ngai dua mwana na ngai papa moni dua soke sangana mama Maria ekopesa loko mususu ekobima mwana ko papa malamu yo nga sala ya mwana noni na bonde la pona ye osala dua wana so dua una bino wana papa à part ça na bosa ko yebso papa mwana na maladi azobela azali kuna na poto bali bakanga ye alors yango nangaki pe po ba mindele nga bosa na kati ote papa eza non eza na dua ote non zo benga ngo eza dua dua ezali libondeli oyo yo mutu ozosenga pa nzambe na yo eza te ke bino kanisa na basasa mabe eza libondeli nde bino basala prière na bino ya catholique eza le kwa biso musulman to senga pa nzambe na biso pa ala eza te ke okasa kisi eza kisi te yo ko sala mpe na libondeli na yo papa okanisa na façon bino ozola obenga roso dua te dua eza prière o ngai Christian mo ngai Ahmed na rosanga pa nzambe na ngai zakande boye eza prière papa eza libondeli nde tosambela osambela chapelle mama Maria oya biso yo kumuna lokumu ala kanzambe mingi na linga mingi alors papa ezali malamu mingi ndengo yebisi ngai ezaka ka prière oyo nga na sala kana yemba na kumisaka mama Maria na ngai na kumisaka Jésus na ngai nde na kumisaka nzambe na ngai nde yango wana ka prière obino prière biso sambela ala eza ko bino sambela ngana kanisaka ala wana ezali na kitege te eza na langa musulman oki papa eza biso sambela Jésus te Jésus est un prophète le quoi prophète Mahomet pa ya le quoi Jésus est un prophète dernier prophète nzamba lobaka ezali prophète Mahomet papa est-ce que na bozaka na mo erreur mo te bino nde yoka papa yoka bino nde bozana erreur parce que tant nzamba tinaki prophète Jésus atina pe prophète Mahomet prophète asuka ayaki ezaki Mahomet kasi oya mukolo nani oya leki bango nyonso ezaki nani muta leki te parce que bango nyonso batinda na nzambe tika mwana tika muta leki azate papa tika mwana na ngai tika Yesu asali nzambe oh papa olinga te Yesu azali wana omoni kote ukena libunga kote ukena libunga kubunga te parce que bible bino tangaka bino so ba chrétien o babi Yesu azali nzambe muso babi Yesu azali mwana nzambe asa prophète Yesu ye moko na makomi na bible ko ba utangaka Yesu alobi nga na nzambe te asa ndima te ka nzambe na makomi alobata za nzambe aloba pe te ke bosambela ngai bosambela papa na nga za likolo papa ngoni bible bible ezali mbela mini mibale po na biso Yesu azali nzambe te Yesu te babi aza bon maître te mbuta mutu ba major papa boni papa major lelo na sane boni na yambi bato bele mwana mulale meye frila bandila papa mulale meye frila bandila landa mwana mulale meye frila boni papa bien lelo bokanisi pai na ngai boye pai na ngai ngale bisa bino nzali maison mère ali bino nisu boyao mukolo moko tuswanaka na njila leli na bandaki kuleka na moni yo vandi na awo ngala zaka wana yango na koti na pesa bino mbo boni kuna na bino l'église tuzabia uzaka kana mpelo no ngala sala mpelo ngala sala na kenesika mususu oyo sina ndima yeyo mukona l'équipe bossa église no papa major na moni hotel mais on l'a teni la biso ni bolata wana ngamukona bisuba mapinga ya nzambe alme dieleza alme bino nde bisus papa za libunga yaninya eza libunga libunga liki yo ibini po sokula dibase uzako mona yona mabonde nabia mukola suka bokotatola ke islam eza vraie religion papa tika ya solo papa kofinga moto te tela na fingi te parce que moi makomi na bino nyonso te oyo bino ozotanga bible ya biso Coran la biso benga Coran et c'est Bible na bino et c'est livre Moïse akomaka et c'est dans oyo prophète Mohamed akoma na Coran la Coran wana Bible na biso zali kuna nyoso to ekoma ma Bible bolongo lango songa so Bible na biso te makomi za kuna yango bura ta kangolo tala tuna kungwati Sebastien Luanda ibi kese kengulu
Semu mwamba unyetika yango buidi. Ngwa wangedi. Dile mulosu toka hii. Kote munani mfundi faba sango. Kenda na tout Vous avez raison. Boya ko liango le pambaté parce que na Bible la même pas combien na Lévitique 11. Apexi biso lia ngulu makaku na bilolo so tambola na tolo. Bible nde combien papa? Tika papa tika. Ngulu ape oliaka na bia zongulu zo musunu mususa ta ngombe tsango na moi pakola citron. Au moins on a 2 secondes ba kuso ko bimisana papa o boya ko liangulu. Les amis musunu mtetambola. Te na bia mais comme expérience pas moi sinon aso musunu ngulu ta. Na komeka ngo. Matata. Oh nyosi bukolo muni yosi na mwana kangu zero. Oibi lelo tubandaka kuyuma na mukolo moko na nzila wa. O tula nzela? Na buyaka kulubakaka. Tata na yo yo gutute yo. Bien buzalaka pasi polukende. Yo. Lelo tuke umeka almedi side. Malongo kuzwana ndakwa nzambi. Soku yomoko kumona ukumili mingi na mpela. Tukenda almedi side. Yomoko kumona basali bafamfale okumona yomoko. Yesu kumbu ya Yesu nyamunoko. Maria kutukuyuka ngute. Po tusambila ka Yesu nyanzambi. Yoza kutia Maria. Ye Maria asale nini nyamboko. Fuitu sebo. Ngai na seka kabino papa. Maria oyo aboti mo. Oh, papa yobo yao. Mbote papa. Mbote na yo. Mwana yuko. Omona kote pa mama Maria. Kota papa. Maura kanza na okuta ka yo moko. Na sepelo yekuzwaya aba tukenda almedi sali. Na sepelo wana moni bino misa tuto solo la pena. Le bagage pressé. Na sepelo ko ngana ipa. Kama tabenda kiti, benda kiti wana. Mama na yana na kiti wana mwana wa afanda. Bango si ba yana catholique. Nasa mino catholique za maison mère. Bango ba yana. Bango de pango catholique. Oyo. OK papa. On dirait to yona ki, on dirait to kusana ba rendez-vous to kutana lelo. C'est ça le côté de là-bas to samba. On vous a bien. Moi bien. Ngana sepeli na kuti bino susu wa misatu. Na yeto solo la papa. Ngana kenda musika te na mema musika te. Na kati bomoni ngata na koti, bomoni ngana koti na Bible na biso. Kaka ne na lobi. Tozongela nzambe na biso, nzambe ya biso bato moindo. Nzambe ba koko ba biso bonako sambela. Tozongela. Ozomona, si totali biso nde tovandi bo biso nyonso mine tosa ba yundu. Tosa mindele te. Yokuna ozolo basuki Mahomet aza mundele. Aza mundele, aza mumuntu moindo te. Mama Maria aza mundele. Armée d'Israël soki wutaki wapi to yebi pete. Beza biloka mindele to songela banini na biso bonkoko. Nzambe ya biso bonkoko, nzambe ya mpungwa tulendo. Yo uza mutadi boma yo. Karate ulati mataba yo. Papa, kenda kutanga solo. Ikamba papa beza ya solo. Yo lobini ni to songela nzambe ya bokoko. Nzambe ya bokoko, nzambe ya mpungwa tulendo. Bino bolongwa ka boke na poto. Bono saka nini na poto. Papa, so itoke na poto. Nako bana malembe, yo kana no papa toke malembe, ezali kama malembe. Yo bino bolongwa ka boke na poto bono saka nini. Boboto. Bonde ko papa na ngai. Dijo na biso. Oye, kama takiti. Benda wa nazana ma. Awa kite zate. Yango na biso takiti ya benda wana. Zakiti wana. Papa, na poto tokenda pona ko récupérer bandeko na biso. Oyo baza kuna poto. Côté ya bango ba yino za confusion. Mais yo nengo za soko za moto mundo, faut la ta ba rafete. Ko la ta bilambo ute, bilambo ba ndemo sali. Banzete ya mboka na biso, banzete na biso ba yindo. Tika. Mindele baziongo ba ko sala biloko na bango kuna. Ko la ta kechite. Ba atake cho ba eza biloko na biso bato moyi. Sala moto kuna ni. Mais bango ba ko yiba ngo. Nzamba yoka. Zali ko bunga. Ala nzamba yo te soki ya nini te ya mindele to bato mundo te. Ngaza bato mundo. Nasema ya Islam kwa. Reno te ona yambi bapaya na yambia oyo aza mizima. Oyo kuna mafimbo. Zelana nako bana yino ko presenter bino. Oyo batawa so batawa mwindo babenga bango so batawa mwindo oyo. Loba bien église des noirs. Église des noirs. Nzambe mpungwa tulendo. Papa na ngai mwa mokia za pa na biso batakatolike po ya samla ka pa Yesu. Ya za armée d'Israël. Alors ngai na mimi pa na ngai pe oyo azali dirigeant biso na chorale na katolike. Papa na si Rolandi ndenge na koloba na yo. Na biso bango so bazali kobunga. Biso mapinga ya lubiko. Bolimbisanga na yo déranger réunion mais papa oyebi programme lelo toyokana ki fona yo zo to ke na event. Sango Didio Kulungu amemili biso ma sœur auti na Angleterre kuna Odile Makaya. Bayina ba sœur na biso la japonaise Rita Zango. Bayina lipasa na première fois na mona
ma sœur ya lipasa Olivier Zango. Donc nayebi te tongo bosilisa faut tokende kobungama bana wana ba tokenda bakizito nyonso na banwarite na babano tozoka nkade to 9 jours. Likambo ezali te papa. Puna nini mnengo wana? Bozwi mama Maria kaka mindele bapekisi bino bosambela bikeko. Kaka bango mo basali bikeko bozosambela ngo. Kuna papa bino bozwi mindele bapekisi bino boliaka suki ngulu, suki mahome suki ngulu boliaka ngulu te. Bazwi pe ngulu batie bino mabwate. Boba ndo kuliango. Bozomote bazokosa bino. Biso to lia ngulu te papa. Parce que ça m'a commis la Bible la Bible. La Lévitique ba comment ba pekisa biso to lia ngulu. Bible ne pekisa. Limbisa mwa mke. Bible ana zotango joli maila otanga ngwa. Oyo Bible malembe répondre nga na question. Nzambe ya mpungwa tulendo. Nzambe ya mpungwa tulendo. Apesa biso makasi. Lobana ngai. Ebani na neni? Ebani na neni? Tuna ye ebani na répondre binote. Simo Kimbangu. Azaki moto moindo. Tunyo répondre nga na question. Kasi dako yebisa onenge nini utaki papa. Simo Kimbangu azaki moto moindo. Mindele ba moni suto tiki mutu oyo. Lokola baza azama yele mingi. Yenda akombe makomi. Lokola mayele mingi. Lokola mayele mingi. Mutu oyo akosala biso ba mindele tokozanga. Banwa ba sambela nzambe na bango penda. Papa likukuma te. Mindele ba yeba kitina nini? Osimo Kimbonga ba pe loko nene ba osala. Bazuye basali ba koti ba complot basali ba bomiye. Ba bomiye po ba yebi ke soki batika ki awa. Mais biso to ngoto tombwama. Ali basui. Alinga osala Bible basala na banzete. Mais Bible ya biso oyo to sala. Basala na banzete. Bible ya bien papa, olobi oto lo ba makama français. Bible okomi en français za mindele. Parce que besoin makama noir, Bible okomi en français papa. O ezali Bible ya français te. Eza lingala. Papa Simo Kimbangu ayaki pona ko libérer biso papa. Ayaki pona ko libérer biso ba noir. Hein? Biso ba noir ko libérer biso na bo umbo to zalaki na yango. Tozo sambela nzamba. Yo lokuta matitu liaka yo zoba muto libuma. Papa. Ujanya tina te. Telema. Oh nzambe ko nzambe te. Oh ya zaya kubunga. Biso nyonso ndo ko sambela nzambe se moko. Nzambe moko te. Yo so sambela nzambe. Yo mama Maria. Nzambe moko. Mama Maria yo. Yo pe Maria saya ni. Sosola papa. Lubanzambi Maria. Papa, ozana le lenge, hein? Luka église yaka. Zolukula arme. Oza poso mwindo te? Boni yo kelefia mindele ba osala bino sutuna mukula suka bondi ma Islam boko zonga oza poso moindo olinga te okosambela nzambe ya biso makoko biso ozomona biso mundeto za mutu représenter église na moni yo milimo mabeza na etala ndemoza ozomona oza différent na biso papa oza kokosa pakasa lingo beta mutu oza kokosa na ndengoza papa finga na yo Simo Kimbangu baboma ipona ozana tina te baboma ipona ni pona vérité papa kene bilo kene bango yo buzadi buma yo te nazaki koleka papa na yoki mwa discussion moke yango nalingi na éclaircir moke na mwa ngolu nzambe apesa biso lobana tuyukalo osambela aza moto ya nzambe nzambe ninya omoni mwa malamu nzambe mwana nzambe mwana katoliki yeyo akinza aza église de réveil bato balevela oyo est-ce que boko pesa nga maloba ni na tino koloba bino ba église de réveil pesa ko telema papa vanda pona expliquer lubana tokoko yokana bovandi kimia lubana yo yo kokuta ba mikolo no baza moni ke impolitesse ba papa no baza olingo vandesa bango kimia na vulu nalingi naloba boye natelemaki mwa moke libanda nazalaki koyoka discussion bapapa na ngai Bible ebisi biso lobi au commencement était la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. O eza liloba, o eza liloba, o eza liloba, o eza liloba. Amen. Biso nyonso tosela liloba, liloba eza nzambe. Alors nde bozo potana, ndenge bozo loba nyonso bozo loba wana pona nga. Bible ebisinga oya moni eloko azosalisa malamu a continuer ko sala malamu. Esika oyo conviction na yo ezali. Ezala catholique, ezala musulman. Ezala o biso bale noir, ezala banani, protestant, église de réveil, armée di sali, biso nyonso to sali la kanzambe, o Bible lobi na ebandeli nde azala kinzambe. Nyonso tozo ba Mahomet, tozo ba Simo Kimbangu, tozo ba nani, tout le monde baza ba envoyé de Dieu. Na kati na bango nzambe azati.
o biso toyebi Nzambe moko le Dieu le Père auto sang problème toza na ngwa kosalela Nzambe na bosolo tosalela biso tu Nzambe moko mais kosalela na bosolo biso ba tolinga pe bandeko na biso tolingana tant que le bito bomana oya telemela oya telemela oya telemela on est biso nyoso batu na Nzambe ceux qui sont des frères bino bat église de réveil oyi bolinga na te bozala mitema mabe pe bino kolingi bozala en conflit bino na pasteur mais en conflit na pasteur na biso islam moi biso islam tozala bolingo tozala ini mais nga souwe na ngai ozala soki mokomisunga longo catholique tant tuna kwa puye bango depuis babanda bakabwana te catholique et kabwana te bino bobandi wa catholique pesa ka mibale biso de catholique pesa mibale yo mususu romain orthodoxe catholique ça mibale oh ça vote ça uta wa ezami ça tuna libéral papa voilà catholique ça nzambe oyo ye na nzambe wa oui catholique kabona biso pas islam papa kala ke yo papa zera aza ko nzambe la violence lobi Nzambe azali moko Dieu le Père Nzambe oyo asali Nzambe oyo asali yo oyo asali mundele oyo asali ngai aza Nzambe papa oyo asali ngai Nzambe mpungwa tulendo Nzambe na bubungi papa yo za violent papa papa on va ça major violence partout papa botima église basole église comme armée papa yaka l'église est comme armée bolimbisi papa soki tokoyoka na mukie bolimbisa ngai boza ba papa na ngai eloko na lingi na yebisa bino ya suka eza moko eloko eza très important na kati na biso eza toyeba oyo tozo sala parce que tokoko loba église de réveil bolobi ke toza mabe bandoki bazali ba pasteur bazo sente batu banani est-ce que na musulman mutu mabe azali te na bino batu ya noir mutu mabe azali te papa na bino armée d'Isali mutu mabe azali te bazali ya kupona bazali catholique mutu mabe azali te ya kotanga tozoyoka basango toza toyoki ebele na ba pasteur na biso bato les noirs parla au lingolo bani papa na lina loba boye ne jugez point Bible lobi sepela na oyo esiko zali skanzamba tiyo totika Nzambe mukolo ya suka a juger biso moi ya sol oyo wana nyonso eza importante tolingana tosalela Nzambe na ndenge Nzambe bandaka na soko lobaki boye nde tusimbio na lakate ko bano yina weli biso ko loba makambe papa otikala tokia tokuta na soki ne pe boto tikali koyeba na ba adresse te tokuta na soka na nzela tobandi ko benga na tonton papa te bino boyebi biso ya bino boyebi to kombo na yi kombo na sami OK bongo yo na raison Nzambe tosamba kasi Nzambe moko mais Yesu ko bosana yete azali Yesu azali OK mais o nyoso bozo salo bozo pasola nde Bible eza ya kokangama papa bosala ebokanga pe ndenge bozo pasola mutu na mutake na ndambu mutu azongi na ndambu oyo Bible biso komsana yango papa obonga mapelo kotolekisi ta nyoso awa comme ça tola tanto akosokola te na kei kaka bomoko mose kominga ya konuna totamba to merci OK je te zai bata mama Maria to mama Maria mama Maria mama ma biso te zai bata mama Maria to kenesi comme suite biso to kufa ilongo na mama Maria Pique na biso pa ya Yesu Masia. Yahweh c'est tout, oh Yahweh moyen ezali sous terre. Sur la terre sauf qui peut, bato bazana de bondade. Malgré ma bonne ligne surtout, engine nous répondre bien. Comme les femmes délaissées, un téléphone mâché. Tous les humains nous vivent en main. Notre Père qui est aux cieux, soyez le plus proche de nous. Maman, Tantine, maman, to si tokoma na biso bambanda awa te biso nyonso toza basa prophète. Liputa na ngai pardon boy na ngana loba ale na lobe koma makambo nana pe mosona te na pe na temps na kututi. Kende ka pardon longo na liputa na ngai na boy ba problème pardon na boy donc na za kuna lingi na nga kututi na lingi na nga osona na yote liputa ka pardon kende ka olongo
donc olobelanga ka mpo na liputa na Bona loba mpo na nini? olamusinga na pumu yo korespecte sommeil ya moninga te nalembi nzoto ya bien te bamalaise okotikanga nalala te mpo na liputa bongo sikoyo mbongo otefangi otiaki baplante wana so na mpe opesanga siko zango okana na fin du mois tokana na fin du mois tokana na fin kalonga nde liputa na ngai naza prete olongwa liputa na opesanga mbongo na eza te tina fin du mois soko ozela tiba otinanga mbongo mpona epapa ti yo ate nazanga mbongo pesanga mbongo na okelongwa eza yango te eza te oyekotia makele na baboye si yo kanti nga aza mwasi te bamona ngai na mwasi malonga te natalonga naza bambanda na ngai pesanga mbongo na ngai na prete olongwa liputa no me mbongo na ngai menina loba bambanda na nga pardon ozelaki ngai domaze naona nalamuka na bien te namona bino bandoki natuluka manga nakusala bamingi te bozalaki nga na betela bino bilengo nga bandoko kapa prophète na betela bino ekota bino na mate bolinga bomona yango toada bambanda nauti libanda nde na aboye esi na trouvé déjà solution ndindi de Bordeaux atindelinga mbongo nana posala soma bilo na nga ndako ayebiki aza na keti na ye awa abimisa oyo ayebi peki afutaka ndako apesanga atikala afutanga mbongo na ngai ya ndako bokende asu na posa motu te tika ndako na nga ayebiki apesaka ndako asisilanga mwa obima na posa motu te ata bofiote bomoteke nga ndeka mopiki okamisanga ko bamingi te lokola oprésente journal télévisé nga babengana nga te mpa na biso toutefois nayaka ape surtout mpo na baprière namonaki mpa na biso eza mwa plus distraction naya apa bandeko na nga basi tokosambela nzambe akosunga mais naye ape bobebisi naofuta katikati ya moi pour le 15 naofuta katikati ya moi oyo etikali wana demerde bengana nga mpa na biso te naofuta donc ti le 15 on a futi katikati oyo osidemerde naza bien mpa na biso mais na regrette ka na bilobela pamba osoka te soni te sonia nini ngai nini nabonga domaze nabimi mpa na biso mpona ya kolanda baprière après prière bapara na bamoninga nazongi na résultat ya mobali natika mobali nanga lubumbashi oyo ayaka na bavese gata nakena zemi ya prophète moko okende mama peke bamobali nanga alata baveste gata te oyoki bien kasisa na mbujimai ake kosala na lubumbashi epa moïse katumbi ozokasanga moïse te na ndenge abongisa lubumbashi oyo fingelanga mpe mobali kondolakisangani oboni boyeko towana prophète obeta liso tini na boiso na fai nanga naola mokana bika nakobeta tato na bi nzambe merci ndenge obotanga famille moko na trésor lwalwa tala tikelanga makele ya baveste gata kende mama mama okonzi merci ane obengani mpe biso ezobengana kutu te na mutulu kandi oza na oyebiki bakiti yango nasomba yango susi nange eza trésor olati ndenga mbosusi yange eza bomema sava malembe naobenga bana baozelanga pusesala okende eza ya ngati bazosonga mpa bana bazemi banda kalakala na osomba biloko ya ndako nazosomba siko mama bozoka soki bozonga ndako mino bazemi tanga mkonda mpo nazotikala kutu so nalingi mpe nde navandi so ana droit kofuta biloko ya ndako takolobaloba maloba ebele te boni boyekodokiti nini yango etikala oza mbongo asomba biloko ya ndako te kiti etikali mama ozokomisa oza publicité bazema bato yo andeni zwali puta noni ngo olobela ngai oza publicité bazema bato yo andeni yo mpo oza nzemi te alongba kuna mwana makambo enfant bataire ndo osala nalingi mais yo osala baenfant bataire yebake prophète oyepa oboya mwasi mpona elengi eza nde kindumba ezonga na ye est-ce que moko ozomwati mwasi kutusu na lati banga ayeba mokili ndenge ezalaka na nzoto neyo yango ekobwaka basertene na nzoto bongo yo profete alinga apesa baprière azwi atikeli yo babili bakele ozokona na ndako na bino ezali nakende kote na ozalaki awa sœur en Christ biso osoka na mobali moko ezali kama rivalité ya nde ezoréuni awa oyebi te kendi kasi mama Alléluia. Est-ce qu'on parlait tous ces cris? Est-ce qu'on parlait tous ces cris? Est-ce qu'on parlait tous ces cris? tokomitangwa malamu ya kokumisa nzambe balobi Paul na Silas soki babimaki na prison ezalaki mpo na louange est-ce koloba amen mais sikoyo esengeli yo telema mpe oyembela nzambe est-ce que sikoyo ozala kotelema na esengo tolingi
Amen. Amen. Alléluia. Amen. Vous savez, aujourd'hui, j'avais préparé une prédication. Malheureusement, écolécaté. Comprenez une chose, que nyonso Jésus a cela qui n'a pas na moi, il va se faire na moka kati. Amen. Amen. Mais c'était pour na bolamu ya bato. Amen. Un jour, Jésus Christ a été dans l'église, qu'on visitait l'église. Mais dans l'église, il a trouvé ce que mon frère Patrice a chanté. Je cherchais l'église, je l'ai trouvé dans le monde. Amen. Et le monde, je l'ai trouvé où? Dans l'église. Alléluia. C'est ce qui se passe ici. Bien aimé, comme Jésus a combattu l'église,
Qu'est-ce qu'il a trouvé là-dedans? L'église est comment qui vous dit? Bah, comme ça, n'importe quoi l'église. A supporter qui est en côté, a penser qui bat. A bengala qui bat. A tala qui te que moto azana bilo connaissait la valeur est belle. Non. A tala qui te que moto oyo azako bike la li boto ne mo bimbe so bika kana mombongo oyo. Non. Et loko yeso atala qui liboso valeur dans mon nene ya itonga. Alléluia. Amen. Je vous ai dit eza makambo ya lolengo ndezo passer awa na quatre l'église. L'église n'a pas église est comme caverne de voleurs, et comme Wenze, et comme Bosoto. Comprenez que tant que vous avez l'église n'a pas comme Wenze, na Wenze place ma kamabe ça de maka. Mais il va ça na Wenze, n'est-ce pas? Amen. Na Wenze bon dumbe ça la maka, n'est-ce pas? Amen. C'est ce que vous voulez faire de cette église. Dieu m'a envoyé pour vous. Alléluia. Amen. Pour contrôler Vinabino. Mais au moment où je vous parle, église oi, pour ne pas aller trop loin, j'ai beaucoup supporté. Parce que la Bible dit, l'amour croit tout, l'amour supporte tout. Mais je supportais, et la même Bible là me dira quelque part que l'homme moissonnera ce qu'il aura semé. Amen. Amen. La Bible me dira aussi, ne donnez pas accès au diable. Yes. Je ne peux pas le faire. Amen. C'est la vérité. La quatre église, excusez-moi, ce que vous voulez la côte na maté ya te, nasa bref na makamunanga ona yelaki, na koloba yango pour na kosungetonga na nzambe. Sœur Melina Saliwapi. Telema le kalibos. Sœur Melina au télémé le Kiliboso, suivi de Sœur Domazé. L'autre sœur, la sœur Labrine. S'il vous plaît, pas de commentaires. Ce n'est pas moi qui juge. Amen. Hein? Amen. Na bimisi bango po boye baba kambo nini za kosala malakati l'église bana oy bayaka koluka nzambe bayaka ko bomba bomo ina bango pa ina nzambe pendant que baninga na bango baza ko telenga na libanda baza kosala bondumba baza kosala makambo mabe bango balobi non malgré tout ça na sena moy oy masumu eleki to ya ko bomba le pa ina nzambe soki nzamba pesi yo bana po bokola bango obatela bango et non po na kosala bango oyo lingia mabe. Amen. Bana oyo misato bazana mokumba. C'est bien posé comme question. Et c'est moi qui parle. Excusez-moi mes frères, mes soeurs. Naza nakanda makasi. Alléluia. Amen. Na lingi bozana kimia bolo balo bapambati. Bato mokili, balobi sagesse mokili. Ete ya pebino bato mokili balobi soki libanga ezwi tchaku yo mwano ko sekate po epoza limbeke bato ya lopoto pe baye ko bakisa celui qui n'a pas encore traversé l'autre rive ne doit pas se moquer de celui qui se noie. Amen. Alléluia. Amen. Ba sero misato bakomi na mokumba chose grave tant que bana na nzambe mokumba ya mobali moko. Et l'homme en question, vous le saurez, na katia maloba nangai. Pona nini koseka na bana nzambe? Pona nini koseka na lingomba na nzambe? C'est pourquoi parce qu'on finga dans l'église de réveil. Bozali boye, ba sorte non ça qu'on finga kiti na l'église de réveil. To yaki lokola mwinda na biso pétrole comme Gosila. Kimia. Serre na yo pe bino pe boza ba serre, attention. Frère, so ki olobi lisusu ko pa mela yo. Boza na masiki ya tena kani. Alors, moto oya sali boy. Moto wana akei lisusu ko zemisa semeki na ye.
kimia nalingi commentaire mingi te nakoloba makambo mosusu ya malamu te pamba. Moto wana kaka ye akumbisi église na biso ngambo akendaki koescroquer moto moko ba diamant atekeli ye milangi akosi ye ba diamant oyo eza na valeur ya $180,000. mboko wana tie yango atongi atelaka moko te l'église mais sikoyo eya na mutu ya église. Alléluia. Amen. Bana nzambe bokeba bokomi kopasola bible. Boso sur la tango tokomi. Et la même personne là a télébé ma sœur, la fleur téléma. Moi la oyo. Bien aimé ceux qui n'avaient pas noté, qui n'ont pas bomba les sous égalité parce que vous avez écouté. Moi la oyo toboko la kaina ndako nangai boye bien binonios. Amen. Moi la oyo azali fruit entraille na ngai te na mama pasteur. Azali mwana o nazwa ki mokie boye baka mwana pasteur bana nanga boye obisa to boye kaka bazali na mikili ya poto mais ye to boko lié parce que azali na problème ba parents na ye batika ka ye mokie bakufaka na accident ya avion. Na boko li mwana o la fleur. La même personne wana aye pona kolinga mwana oyo. Ko boya mwana boya bi papa kolinga te alobi soki papa lingite oyeba katena ibisa osaka mwana yete ba adopta yo. Kona nini ko soki sa motema ya mwana boya? Attention, attention. Écoutez, na koloba na kobombelo ko moko te. Mais na kati na bino mutako venger azalati. Pourquoi la Bible nous dit selon les Écritures, ainsi dit l'Éternel, à moi la vengeance, à moi la rétribution. Et talim zamé. Mais la koloba pobo zo bokebi, pobo bangayi. Alléluia. Amen. La lingina ebisabino, les allez pas si mais la koloba. Moto yango, c'est le prophète Massas. Yene mu dans ces misilanga qui a maman pasteur et maman prophète. Soupe na bino bomela ki yango. Attention, le bon encore au côté. Pasteur, pardon, le bon encore au côté, mais ça quoi ça nga boite. Pasteur, pardon. Pardon. Vous savez nga pour la ligne. Tout le monde a sa place. Tout le monde a sa place. Maman pasteur, ce Bible va parce que pas souka. Ce Bible va parce que pas souka. Attention. Pardon, ma pasteur, pardon, respecte quand même une petite kanga. On dirait qu'il va. Ma sœur, Alléluia. La pesi mutuli lobate o ya komeka ko fungula munoko ne pona koloba. Munoko wane ko tika na epolele. Amen. Yo kangai, ce n'est pas fini. Ce n'est pas fini. Tozana ndeko na biso moko azali ko sambela na biso elongo. Oyo azana mikili ya poto. Ndeko na biso wana boyebi nyonso o to banabenga ndeko papa Gilles Bavon Mwambo. Papa wana atindaki $5,000 pour la musala église au etikalaki. Et le $5,000 là, laissez-moi vous dire, il y a maki na prophète nabiso, na évangéliste nabiso. Alléluia. Donc la minute où na zoloba, le même monsieur la papa nabiso Gilles Bavon. Ye oyo asombeli biso lopango tolobaki mtengo bada chantier na biso. Amen. Pour ta téléphone boyebi, asolola kina bango, asolola kina papa na biso évangéliste na biso 4 saisons que vous connaissez bien. Atinda ki na dépôt moko munene akende kozwa ba ciment. Poto tonga. Ba ciment wana ye alekisi yango na ndako na ye, abongoli yango dépôt na ye ya koteka. Alléluia. Amen. Alléluia.
ndeko na biso oyo mwasi mama telema ndeko oyo c'est une sœur mama ya kaliboso c'est une sœur auti l'église kimbangiste babengaki ye mpona koyoka liloba na nzambe ndeko oyo mobali na ye frère wana c'est un frère de l'église catholique baza bandeko na biso n'est-ce pas mais batingamaki kaka babongola ye mwasi na bango mais nayokaki évangéliste pour ne pas kobomba makambo malamu tasalaka akendaki kosenga bolimbisi le prophète a continué. Alléluia. Donc makambo ya mabe eza kosala na l'église bokamwa te na suka awa naza koloba boye nakotikala kobondela mpona ndeko na biso dukure kokonsacre ye comme pasteur na église. bokozonga na kobondela mpona bino bokofuka masima makambo na ngai nyonso kosala kofuka mpona bino plutôt na kobondela mpona Alléluia. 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 Nalobaki na bino moto aza kotuka moninga ekozala malamu te. Allez, tout l'intercesseur. Allez, soupe. Mon frère, pardon. Soupe. Azeba, aboloqué. Moi, n'a pas de maman, Nogombadi. Rabaya basokoro boshiri. Kanda rabashike. Rabaya basokoro. Bien aimé. Milimo mabe coach awa bazako na ndako na sima. Chobo. Natia chobo Azeba, aboloqué. Soup. Allez, bana ko bela moto na nzambe. Bela moto na nzambe. Gardez silence. Gardez silence. Nzambe ya lola. Yo oyo pesa kinga lotomo oyo pona kokamba. Yo oyo pesa kinga makoki ya kotelema ya milimo nyonso ya mabe. Yo oyo lobaki na ngana ko marcher sur le scorpion. Maintenant même je prends l'autorité. Ya ko benga na milimo nyonso ya mabe kat na oyo. Au nom de Jésus. Que le feu dévorant puisse descendre pour consumer toute puissance qui ne commence pas le nom de l'Éternel dans ce corps. Soit calciné maintenant. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Eh frère, ne touchez pas. Toi, esprit malin, dans ces corps, je t'ordonne maintenant de libérer ces corps. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Allez, prends tous tes bagages. Plie tes bagages dans ce corps. Et libère ce corps. Au nom de Jésus-Christ. Kimia, intercession on a toujours la prière. Pentacle haut et magique. Toi, Pentacle. Naza kolongola yo. Na kombo na Yesu. Ozala nguya moko te. Liboso na ngai. Kaka sikona naza ko simba ozala neutraliser. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Papa, Doukouré, Longolango. Longolango, les a neutralisés. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Fungola Yango.
Yakarashinda Rabasokoromo. Yanda Rabashike. Randa Kasaka Rabashi. Na neutralisé le bel moto. Moto est mort au centre. Moto quitta. Consumé. Calciné. Au nom de Jésus-Christ. Shinda Rababa Yabasakaraba. Luria Bashindere Besakaraba Soko. Yakaraba Shinda Rabasoko. Yekendere Besakaraba Shikaraba Soko. Alléluia. Yanda Rabashike. Alléluia. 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 Allez. Banda kobelela molimo na nzambe et personne zoto oyo. Puissance nyonso ya mabe. Et bima na nzoto oyo. Allez tout le monde banda ko prier na kombo na Yesu Christ. Toi, l'esprit magique, l'esprit diabolique, l'esprit d'occultisme dans ces corps, je vous ordonne maintenant de quitter ces corps au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Allez, bozonga na liozarito. Bozonga na liozarito. Bozana bokonzi lisusu te na nzoto oyo. Nzoto oyo esalela kinzamba. Nzamba alobi mosali na nga kokwea mbala sambo akotelema mbala sambo. Amen. Nzoto oyo eservaki ye. Amen. Soki abungaki. Bino bolingi kozwa nzoto oyo bosalela yango par la puissance oyo epesamela ngai. Napesi bino ndingisa ya kobima mpe kokende libela. Na kombo na Yesu. Prophète Massas, je t'appelle maintenant à ton nom. Massas, lève-toi. Prophète Massas, lève-toi et au nom de Jésus-Christ. Silence. Éternel Dieu de miséricorde, j'implore ta grâce, Seigneur. Likolo ya mosali na yo. Kolo, mwana oyo kutu abimaka na ndako ya tata na ye. Tango azongelaka tata ayambaka ye. Kolo, mwana na yo abeti mabolongo no likolo liboso na ngai moto kasi. Liboso na yo Nzambe. Kolo tala kolela na ye pe komiketisa na ye. Ngolu na yo likolo na ye. Mawa na yo likolo na ye. Nzambe na ngai abotama lisusu ya sika. Na kombo na Yesu. Amen. Ngana mona yo Yesu e. À genoux. Oh, ngalamo la yo la bomoi nangai. Oh, la mola yo Yesue. Oh, yangora koe. Hallelujah. Hallelujah.
Yo, molimo oyo akizengi balingi kotika ona nzoto oyo. Molimo ya kizengi oyo balingi kotika na nzoto oyo. Molimo ya kizengi balingi kotika na nzoto oyo. Nazangisi yo bokonzi. Amen. Nazangisi yo nguya. Amen. Nazangisi yo makasi. Amen. Esika na yo ezali te na nzoto oyo. Amen. Dieu d'Abraham, Dieu de Jacob, c'est toi le Dieu de Tambulukoki. C'est toi le Dieu de Francis Lola. C'est toi le Dieu de Florim Pangui. Le Dieu d'Hippolyte. Je t'invoque, éternel mon Dieu, de ne pas laisser ton fils, ton serviteur, Zara na Nzambe, tango nyonso. Pesa kimia na bomo ina epe na libota na libela na libela na kombo na Yesu. Amen. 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 Lobi na tongo bandeko nyonso oyo babikaki. Bandeko nyonso oyo babikaki na ba maladie na bango. Ton ba problème na bango. À travers prière, il y a prophète Massas. Dans une séance à prière, mokonga na bino lobi na tongo. Amen. Na lobi lobi na tongo. Amen. Na lobi lobi na tongo. Amen. Sœur Domazé, ozongi na isika ozalaki. Oyo akozanga. Ekozala problème na. Amen. La Bible dit, c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Et elle ne fait suivre d'aucun chagrin. Si ce n'est que la bénédiction de l'Éternel qui enrichit, cela veut dire qu'il y a notre bénédiction, mais cela n'enrichit point. Amen. Paix la lisamaka toujours dans ma paix. C'est la bénédiction diabolique, satanique, sorcellerique. Alléluia. Amen. Vous allez qui bénir diaboliquement. Je sais pourquoi nous avons insisté lobby na tongo. Au plus tard, 8 heures, vous avez de la ponabino. Boya l'état ya gêne. Amen. Amen. Bana nzambe to telema. Monguna telemi aiko passo la Bible. Monguna telemi aiko passo la Bible. Amen. Monguna telemi aiko passo la Bible. Mais le corps tout ça bana nzambe. Oyo nzambe ya pona. Oyo nzambe benga Bible kotika la soudé. Amen. Maman la biso, maman pasteur prophète maman Léa a béni ce que oyo ayoki awa et se féliciter. Yango no moni madame nanga maman pasteur Thérèse alandiye po bakende ko sungaye nokite asala mabe. Soit anisala mabe, soit asala moto mabe. Amen. Asali ndeko na biso, azali maman na biso to boaka ete. Soki moto mabe asa pembeni na yo, yo comprendre une chose que Yesu ayaka pona ye. Amen. Alléluia. Amen. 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 Na lingi toza kobima awa na loyembo moko sima yanga kobondela.
papa pourrait continuer la chanson Mutoko Tatola Eronga. Amen. Amen. Éternel Dieu d'Abraham, Nzambe oyo pesanga mokumba oyo. Nzambe tangu yo pesaka chameau nzoto ya chameau. Otika kai abomba mai à peu près 200 litres na nzoto na ye parce que yeba ikazala capable ya kotambola. Nkolo soki opesaka nga pe etonga oyo parce que yeba ikazala capable ya kotambosa yango. Amen. Nkolo, mais sans toi je ne peux rien. Zala musungi na ngai. Na bombi lingomba oyo na makila na Yesu Kristo. Oyo nyonso akoluka peuple na yo akutana na yo pour confondre vie na ye. Bombo ya moko na moko ebomba na makila na yo. Oyo nyonso bakangaka ye na bandoki na bato misala mabe image pe kombo na ye ezala effacer na mémoire banguna. Na kombo na mokonzi Yesu natiki etonga oyo na maboko na yo zala nzambe libela na libela. Kolo monguna telemaki pona ko passer la Bible. Mais te déclarer Bible yako bamba mape yako kangama libera na libera au nom de Jésus Christ. Les femmes bolé na yoko la carte d'église on a comme na Yesu. Amen. Amen. Toko tatola elo. Hallelujah. Tatola